Mbote, mbote, mbote bandeko na ngai. Nzambe azala na bino. Nasepeli lisusu na moi ya lelo kopartage na bino oyo eza tema moko mingimingi tolobelaka na mikolo na mikolo. Ezali tema na nga donc ya lelo oyo bandeko mingi tolobaka ke bayebaka moninga ya malamu na ntango ya pasi. Me ngai ndeko na bino naza na makanisi mosusu na koyebisa bino ke moninga malamu bayebake na ntango ya pasi te, moninga malamu bayebake na ntango ya bisengo. Mpo na nini bayebaka moninga malamu na ntango ya bisengo? Ntango ya bisengo eza ntango oyo moto nyonso azelaka. Ozelaki, osufraki, bato mingi basepelaka na souffrance ya baninga, toyebi yango bien. Ntango Nzambe apamboli yo, mingi bakosepelaka te. Yango tozalaka na bitide ya kokanisaka te ke donc na ntango ya pasi nde ntango bayebaka moninga malamu. Non, eza faux pe archi faux. Donc ntango ya malamu bayebaka moninga malamu na ntango ya bisengo. Ntango ya bisengo nde ntango yo okoyeba moninga malamu, ntango yo opambwami na eloko ozalaki nango te, okoki kozwa yango, Nzambe apamboli yo, yango nde ntango tokoyebaka moninga malamu. Donc bandeko na nga, tozala ekenge na mokili. Moto mosusu akoapproche yo mpo aboma yo, moto mosusu akoapproche yo eza te mpo asepela na yo elongo na benediction oyo Nzambe apesi yo. Eza te ke akosepela na benediction oyo Nzambe apesi yo, mingi akopusa pene na yo mpo asala yo mabe, mpo asepeli te na eloko oyo Nzambe apesi yo. Donc yango biso bandeko na biso tozala mayele mingi na mokili, toyeba ke mokili se ebebi. Donc makomi oyo ekomamaki ke na ntango ya suka tokomona makambo ebele ebele ebele, yango oyo esi tokomi komona. Tozala ekenge na mokili, toyeba vraiment kopona bakamarade ya malamu, toyeba mpenza kopona nani oyo okoki kokonte na ye comme camarade. Na bato oyo baza na vie ya bakamarade, na souhaite bino boyeba kopona bakamarade ya malamu, boyeba kozala koyeba kopona vraiment. Mpo na moi ya lelo mokili esi ebebi, moto oyo okotia pene na yo il faut oyeba ye malamu, faut opartage na ye. Si opartage na ye bamoment na yo ya esengo, omona deja manifestation na ye, ase manifesta ndenge nini, wana nde tokoyeba soki ase manifestaka bien na esengo, bokontinuaka na bino. En tout cas kangama na ye, wana nde aza moninga malamu. Mais soki omoni ke moninga moko boye, ntango yo ozwaki eloko mo meme ya mokie, parce que jalousie meme kaka eloko ka ya mokie oyo moninga ape, omoni kaka moninga azwi, yo okoyeba na kozwa ya kozala nango, okose jaloux nango. Donc eza kaka te ke ozala na eloko ya monene, yango bakoyebaka moninga malamu na ntango oyo eza ke Nzambe apamboli yo na eloko ya mokie, okoyeba jalouse na miso na ye, okoyeba moto alingi yo te. Surtout miso. Ngai ndeko na bino Mimi, nayebaka moto na miso. Ntango natali miso ya moto, meme osali nga gentillesse, osekisi nga, en tout cas miso deja elobaka ke moto oyo asepeli to asepeli te. Nazopesa biso mayele, toyeba na kozala mayele, paske ekenge nde eleki nyonso. Boyebi ke eloko ebomaka nyoka ezali nzete ya liboso. Bandeko na nga, tozala mayele, tokangama na Nkolo, toyeba nani okoki kotia ye na esika na yo, okoki kolia na nani, okomela na nani, okolata na nani, okokangana na nani, nani akoyeba basekele na yo. Bandeko, tozala mayele, boyeba yango, bolala nango. Moninga malamu bayebaka ye na ntango ya bisengo, na ntango ya pasi te. Mpo na ntango ya pasi, moto nyonso ayaka, akolela na yo, akozala na yo, akopesa yo mpe baforce, ba ataka azosepela na pasi na yo, me okomona ke ah, limbisa, ah, ndeko na nga. Me moninga oyo ya malamu vraiment bayebaka ye na ntango ya bisengo. Donc Mimi lobi soki asombi Porsche, namoni ke e asepeli e ase, ah, seke nakoyeba ke wana aza moninga na nga. Me ntango nasombi Porsche, namoni kaka e babilomo ekomi e, e okoma olukelanga, fo oyeba moninga wana aza moninga mabe. Kuku, napesi bino bambote ebele, bozala malamu na nkombo na Yesu. Ngai wa bino Mimi Selunga Mida, nalingi bino mingi. Amen.